Voilà, chers amis internautes, vous êtes les bienvenus dans votre émission Short News avec Ekibumba, votre humble serviteur toujours dans notre site ESP Média. ESP Média, chaîne Nabiso, Bananzambe, Topona, Total Sarabino, Maenyo, surtout Oyo, Nzambe, Azali Kopesa, Lokola message à travers ma serviteur Naye, Lelo, Toye, Kosolola, Na, Papa Nabiso, Sami Lukaou, prophète Sami Lukaou, Oyo, Azali Kodirige, Église Le Bon Berger, et voilà. Na chaîne P Les Bons Bergers TV. Oyo, tout ça déjà pour introduire à travers cette émission. Merci Nabino surtout Oyo, Bozwaka vraiment tant ya kolanda pe ko partager ba émission. Bossa la bongo nzambe akozanga te ko pambola bino. Merci na dete na beni Oyo baza derrière la caméra. Bonjour papa Sami. Bonjour papa Eki. Boni santé, boni musala nzambe. Santé nangolo, musala nzambe pe nangolo. Voilà, papa Sami lokola momesano ndenge to sengaka ya mboto kota na mituna na biso ya mokolo lelo, to na émission lelo. Ko senga présence ya molimo mosantu ekamba biso po ete mituna na biso ezaka ba posa na biso te me uta penza na kozela ya bandeko pe bazozela pe ko uta na molimo mosantu. Amen, amen, amen. To bondeli nzambe senye na pamboli ozali malamu. Opesi biso mokolo kitoko. Kolo to beleli yo yaka nzamba Biblia o accompagner biso e bandela programme na biso pe suka to tiki na maboko na yo. Na jibo konzi likolo na nyoso ke ko zala obstacle na moment oyo. Au nom de Jésus-Christ. Ezala impuissant. Yaka o régner na moment oyo bandeli pe suka na kombo na Yesu ndetolobi. Amen. Amen. Voilà, merci beaucoup Bananzambe Nyoso, merci na Shwabo Sala Yamalamu, Kolanda Kabiso à travers notre chaîne ESP Média et Les Bons Bergers TV. Oyo, Tozali ko travailler déjà depuis un moment, bande konyo surtout. Merci Nabino Bobo Sanate ko s'abonner, pe ko partager ma vidéo, pe ko sala. Moi, j'aime ndenge yalaka, et ko sala bien. Message na yo pe otindi yango soki pozali na motuna, to so ozali na posa ya libondeli ko hésiter te benga lingomba na Nzambe to libota na Nzambe ba kozanga te ko assister yo ne fiske moralement ou spirituellement et ko zanga te. Papa Sami ni ne bombeli bana nzambe na mokolo lelo nzamba azwalo kumbu tozokoba lelo to bombeli bana nzambe toko partager moke et tozo pambolo muto zolanda biso nzambe apambola yo bato bazobenga biso tozolo banzamba pambola vérifier abonnement na yo à part ko vérifier abonnement na yo soko jibiso te tika message et kozala pina malamu mingi. Est-ce que Nzamba ebio? Mama likambo yangwana. Nzamba ebio. Pwani na bin Nzamba ebio. Eza motuna otozo tunde pa ina bandimi. Omoni leto ye ko sambela. Bana na Nzambe li photo za la vraiment mayele. Nzambe ayeba biso. Nzamba ko yeba biso ndenge nini? Ndenge makobini na mukanda na Naum chapitre 1 verset 7 kuna balobi boye l'Éternel est bon. D'abord nzambe wana za malamu. Ezana batu belé o ba mona ke nzamba za mabe te. Nzamba za malamu bana na nzambe. Kolanda na Eden ndenga sailaki mukili. Ba avantage nous sa pesa ki na mabele. Do asala ki déjà mabele po mutu za malamu. To comprendre mutu kaka tanto mta dérangeaka. Mais nzambe vraiment za malamu. Kotali nenga pesa ki biso mwana ne moko. Aya ko kufila biso. Kotala na Jean chapitre 1. Oh, nzamba lingi biso penza makasi mingi. Landa penda bolingo na nzambe. Apesa ki biso mwana ne moko na likinda. Pamba te moto nyusa kondimela ye akufa te kasi azwa bomo ina seko. Na kanisa lero tozolo babiloko yo moto na moto aza témoin ya cœur na ye. To fandisa mi awa est-ce que nzamba yebi yo? Bolamu na nzamba na zobika ngo. Babi l'Éternel est bon.
il est un refuge au jour de la détresse. Azali et bomba melo mikolo na pasi. Le tozotanga na 2 Samuel chapitre 22. David ayebaki yango po totanga ki biso na bino ndenge azalaki na bakomba. Ndenge na lobaki nzambe wana a contemplake na kati ya sanctuaire. Tulobaki sanctuaire yango wana azokima sa Absalom, azokima Saül. Menacé ya bapasi na ye azokota na ba dimension ya likolo pona ko contempler monena nzambe. Et surtout ayebaki yango nzambe alingaka ye. Pasi nezalaki teke ezalaki synonyme teke nzamba rejeté ye. Po tomoni pasi ya Saül nzamba rejetaki ye. Mais pasi ya David ezalaki mise en épreuve. Pasi ya Job ezalaki eloko nzamba tiaki po Satana jaloute. Apesa batu bakisi. Amoni batu balandelaki kapona bakisi apesa batu. Batu bazwa frauduleuse mana nzela na ye. Mais amonaka garçon moko, papa moko, mama moko, afanda na kwe moko honnête. Akende ke na banzela na ete. Asala ba tentative nyonso isimba na ngote. A comprendra te poza na mbongo bela ke kosina makambo epa nzambe. O asambela kayo pona ndingo pesa kapesa ki ba mbongo ebele. Ndena alobaki bana na nzambe, il faut tozala attentif. Tozala na bolingo na nzambe wana. Tolinga yeto adoré ndingi totanga ki dimanche. Tout côté na profondeur, le bien ou le mal. Ndingi tomona ki Romains 8 eloke kabola biso na bolingo na nzambe wana te. Tout côté na profondeur ya ko adoraka ye kaka. Ye azanzambe pona nature na ye. Mais ce que tout ça ko adorer nzambe pona ba bien matériel. Ale siko tolo bakende adoration ya David elinga ko katana. David alinga ko banda kolanda nzambe makambo. Ngana fanda na ndako na ngapo David azala mwa bien. Abanda olia malamu, abanda olata malamu, ataba posa banyamane wana na zamba, mais alimentation ko sakana te santé de fer. Bio. Bio. Moni azakanye na problème na mutu te. Oluke rankina ni bana ba problème na banyoka. Ba torti, ba magorodo na zamba, oui. Banyama makasi na bana ko régler bango ba compte. Lera bangba ko lia biloko na ye. Mais côté le pena bona bato problème nini? Allez ba pakule mafuta tala tourbillon. Tomone ki David te abanda ko se lamenter. Neko prière à lamentation ça kitoko. Mais côté moko et bebisaka, ce qui est comme un esprit charnel. Ah nzambe vraiment point nyo sala kinga sone ba kunenga. Ce qui skutu na bota makinenga za mala. Osolo ba kuna ninga mabi. Ah vraiment nga vina nga pina na mwinti na ko sambela lisusu te. Mwana na nzambe période eza période de récupération. Fanda na biso na bonzambe lelo déjà izana ndeko muso abenga poto sala point de presse pona makambo ezoleka na mboka spirituellement nzambe interdire nga pona koloba makambo eko déborder ndeko tokanga na biso na Yesu tokanga na Yesu poto ebike ndeso ki lelo to kufi to quitter mabele oyo to éternité quand même vie na biso ezali assuré kofanda likolo ya batu kocha confiance likolo a batu na lia likolo a batu eza na risque ya kusakana nango te. C'est quoi Job soka bande ko sambela nzambe pona matériel kaka. Attention, matériel eza malamu tala omoni basombeli biso torche asika. Omoni matériel eza mbongo. Eza kitoko tala Bible na sotanga eza matériel. Appareil tuzana ngwa biloko izo filmer biso. To lobite eza mabe. Eza malamu penza meto iba ko utiliser ngo. Eza la priorité na bisoté. Ezala eloko moko to centraliser na mutute lokola eloko eza supérieur par rapport à Dieu. Ndiki to mona ki pour la lobby que vraiment nzambe d'abord. Bomo inanga kufa eza gain. To mona ki David a lobby abolamu na yo eleki bomoyi. Donc nyonso oyo biso tozana ngo to referaka na biloko yo awa na biso bala binini il est un refuge au jour de la détresse mikolo ya pasite nde tokimaka epai na ye siko Job bango ler mbongo esili abayele mpe nzambe bango te memoni diable aeshuwaki faut toyeba ko faire échec à l'ennemi. Ndengi Christ yemoko na croix ayeba ko faire échec à l'ennemi.
a proposé biloko nyonso qui ko attirer mutu oyo ba roi bazala séduit oyo ba prophète bazala séduit et simbati omoni balobi nini il est un refuge au jour de la détresse mikolo apasi ce qui est grave balobi il connaît ce qui se confie à lui. Il connaît ce qui se confie à lui. Ah, voilà, comme les sikawana, intelligence en Zambie, fungwa misikoyo. Mundi mia comme un risque. Est-ce que Dieu te connaît? Ayebi ba oyo ba kima ke pa inaye. Donc, lem nazo kima e pa inaye yo, e pa inaye, ayebi ngai. Et non seulement ayebinga sans identité, ayebi na identité nanga, ayebi posa nangai, ayebi réalité nyoso nazo lukela ye, ayebi dimension à foi nanga, connaissance dans l'ensemble, na partie mon côté. Dès lobby il connaît ayebi ba oyo ba se confia ke pa inaye. Donc malheur à toi, oza ko se confier pa ina nzambe suite à intérêt. Ayebaki Job ndalobaki ke Job alingaka ye na bolingo moko vraiment sans mbongo sans intérêt depuis l'habité pour simbaka ye nzamba bi ok keno meka ndeko est-ce que difficulté na yo et que ko ça l'épreuve te ozala nature moko na Job mai na makilo yo sanango nzamba zalaki na posa Job ndenge nzamba za na posa na yo nzamba zalaki na posa batu babanga ndenge nzamba za na posa yo banga ye o dépendre pas ina ye mais lelo tout somona tellement nzambe wana tala na Jean chapitre 1 Jean chapitre 1 il te connaît hein il faut faire attention na misala na yo na makamono nyonso ndeko to sala penze fort. Jean chapitre 1 verset 43 à 48 43 à 48 Moni batangi boy. Le lendemain Jésus voulut se rendre à Galilée et rencontrant Philippe, il lui dit: suis-moi. Bakuta inekaka la dangai. Oh quelle grâce ndeko. Quelle grâce les lobes surtout sokuta na Kristo wana à travers son esprit. Combien de fois nzamba bengi yo des explications. Mais aibaki Philippe. Aibaki batala ba qualité o ya chakati na ye. O lire na sotala ba qualité zobe ba kati na yo. Lingombe za na carence. Suite absence na yo. Osana maloba kitoko. Osana ba doigt kitoko. Mais on mettre en service à Satan. Éloquence nous on a pas koloba ko finga bato. Mais pour tous ces évangélistes, okui koloba de la part du Seigneur. Talaba bengi Philippe, landa maram, il te connaît. Ayebi ba ba se confier ke pa inaye. A dit suis-moi. Philippe était de Bethsaïda et de la ville d'Alexandre et de Pierre. Philippe rencontra Nathanaël et lui dit: nous avons trouvé celui que Moïse a écrit dans la loi, dont les prophètes ont parlé, Jésus de Nazareth, fils de Joseph. Nathanaël lui dit: peut-il venir de Nazareth quelque chose de bon? Philippe lui répondit: viens et vois. Tout ce qui est verset 46. Albinga na kutani na Messie. Ndengi papa na bise ki alobi. Mais partager message à malamu pas ina bato. Akute na message gardango ye mon côté. Asope c'est pas ina bato. Yo kanzi batu so bandima ki ye non. Oye ba bolo ki pe kolanda ba ki surtout les rasbi moi na Joseph. Oh tete bi garçon wana. Na monde na biso pe lelo c'est toujours comme ça.
Mais les raïbisi Nathanaël, homme droit pégiste, mais azo jugé charnellement, selon Nenga Mona Kambo Kango, a tout le est-ce que Kuna Penzelo Kamalonge Koiko Bima, Nengi Batuna Kepa Inayo, Nengi Yomoko Mitunaka, oui, et l'eau Kamalonge Kobima Katinayo. Nana ebisako kende yo makamba mabeka ke kozalaka na bomo inayo. Po ezana bato ebele bazo vivre selon maloba bato. Bonga totala yo. Oye balakele mabe. O ndenge za wana penda ye na famille na bango. Ndenge za wana penda bango selo bango sana histoire moko baloba pona bino. Ezalaki na histoire moko. Oyo baloba ki pona libota. Oyo pona mboko yo. Omoni? Nathanaël lui dit: est-il venu de Nazareth quelque chose de bon au nom de Jésus-Christ? Ce que ça la mutumo katuna, qu'est-ce que tu veux causer l'eau comme longa pour la bomo inayo? Oui. Manobarabangwe ça la nul sans effet. Pourquoi? Onzamba bongi sama kamba minene na bomo inayo. Ezali kambwatang. Pour Nazareth, Ezekiel Kambwata, Babar Jésus Baya, ba faux prophète Baya, ba histoire betama, moka moke bombama, ce que ça n'a qu'électricité, ce que ça n'a que ni, bazaki ne loko et qu'on envie batute, et ça n'a que pena bateau batanga tanga na bangote na kanisa. Et loko ni de monake kende na kata Nazareth loko malonge ko ikomona na te. Nature na bango. Bakalito bazalaki nango eloko bango bane kobika o bana na Nzambe muta akosa yo te, ne te trompe pas. Pona problème yo zanango, pona réalité yo zobika, pona bakalito yo zanango, l'élévation vient de Dieu. Ba mécanisme nyuso ya mabele fo Nzamba loba oui, soki Nzamba lobi non, jamais jamais jamais. Et le gars ça nous partage moko moké pour te oumer la pendate. Il te connaît, aye bakabato ba ya ko serifisha ke pa inaye. Papa muso babengi biso na kasavu butoki no sambela pona bomo inaye. Abana osambela na église moko na kolobano angote. Ya munene. Ya konipso que l'église a munene c'est notre cœur. Église a munene zate, pasteur a munene azate. Pasteur a munene Nzamba élevé. Matéa makasi zate. Matéa makasi monsieur za peut-être mutimoko botel masala pétrole ce bazolo bila makambo etali ba nappe souterrain na Bible ale siko afongoli yango tuko donc yende Matéa makasi yangwana. Matéa makasi tika mabe yake pai na Yesu. Yamba Yesu masia lokola mokonzi pe mobiki ici. Prédication eleki ba prédication nyoso na mukili. Nzambo na pesa kabiso lipamboli. Apesa kabiso sali. Apesa kabiso ba bénédiction nyoso matériel to kozala nango. Bana na Nzambe bazana posa ko kende na bonganga te po bazwa. Papa abane ko sambela. Melisu na sali kasa. Abana ko ta bonganga. Prevane mukolo ngo toke na ndaka Nzamba ngo poto kendo sambela. Mukolo musu ba miminga na confession wana na ndeko mususu. Lere na kangi misu. Nazo mona basalite. Ba protocole bazo sala musala bazo telimisa bato nyonso. Mutu ata musaganga azalaka toujours à blanc ya pembe klamoko nazo kaya solo bananga omoni yibisa bango tala ningi basala musala zu balaye moko abando kombola ba protocole bato bafanda zo kombola zo lekisa balene wana ye moka zo kombola omoni okotelimisa bato te soko silisi musala yibisa bango bakomba lebisi mutu tozalaki na fanda no nye biloko na to bango balanda kango te encore na wana iselenga passe mais comment bango baza bato ya Nzambe révélation ba yebi yango te pourquoi ko so te kisi ba ndima na bango te to tikati papa na bana osambela na église wana na kokota na bonganga na kokota na bonganga na kokota na bonganga na kokota na bonganga azalaki secrétaire ndeko tellement mabele kaki passe les retiers pas
dimension yo za nango ya pasi mwana na nzambe na baike nde tatolaka nzambe pasi eza na ba dimension nango nyonso akomi na niveau même soka ke pa batu bachele biloka kolia bachele biloka kolia albi bakangila yango bachele yango na sachet po mema akelela na ndako po soka lemwa ndambo apesi pe na mwasi ne ndambo tala niveau pasi ya motu bateki biloko nyonso bateki basani bateki ba kopo bateki ce qui est grave na alliance mwana na nzambe je vous dis la vérité moto amemaki ndeko wana disciple nzola mutayana moto wana bateki na biloko nyonso batikalaki na nini na iloko te ndako ekomi football na bakiti donc eloko nyonso eza visible etekama na balutu akokangisa yango akateki bazwi lipa mokolo wana nzela nyonso ekangami bamemi ye aluka ta mosala ya $50 ya $100 niveau atanga azwi yango te akita ta na mosala ya $50 azwi yango te ndeko ezala pasi pour na frère wana ezala pasi pour na frère wana ezala pasi pour na frère wana eloko nini elekaki baye na ye mpo na biso tobandi osala kirdam asali asololi na ngai makambo asololi na ngai bato bayebi yango te ti lelo c'est ça notre qualité moto amemaki ayebi yango te mpo na yebisa ye pe te ngai bafila biso te tolinga pe bato wana te oye na mutu moko boye tosisi kosolola mpo yo moto yaki na ye papa sikoyo nzambe alobi mpo na mutu wana est ce que eza na sens yo za protocolaire ni na lola non ye na ndenge ni moko avocat ne te donc confession etikalaka secret tobombango tobanda délivrance ni mokolo yango moto pasteur Norine azala pasteur Virginie azala batu musu bazala mama Pascaline Kiti azala moto epela toyoki mbala moko na kosambela abeti bo butika na bino boko kana bino ti to abeti biso bo to fungoli miso totali boy nini obutika na bino boko kana bino ti nebisi au nom de Jésus oya zolobe pa eno eza démon oya komi souffler yonde muto okokate epela moto oye baba au nom de Jésus na zoloba bon nom de Jésus ezala pe na ba kilo na molimo ezala lokola ba marteau na koloba na beti kumoko tout mire sali pe fantrit na kobeta pe marteau musupe mire pe ninga nango bon nom de Jésus ezala ka bon ndiko ka au nom de Jésus o ifanda ezo panza bakisi biloko nyonso biloko ekangaki ye bana na nzambe papo akangola ma sikofu babima mama ozoluka ndako nzamba peso ndako mama ozoluka mosala nzamba peso mosala mama okangisi biloko no tie biloko no quelque part bapesi yo délai nzambo asungaki papoyo adefi bambongo moto akodefisa za te garantie etikali kaka semaine moko poso moko makambo nazoloba bato bazalaki tout autour na biso bana lebon boyebi nzambe na biso asa nzamba kosakanela te donc l'aide aussi si délivrance tolobi yonde moto okoka te satan tais-toi to sambelela ye to pamela ye ndeko akesa la tese mokole landi makambe kende bazalaki belé batikali na kanta 3 ou 5 basali batikali ale ba retenir ye na mécanisme nini azape na mbongo ofuta bato te musala ngo lelo na kisase koma mbongo po ba ke cedi sikoyo babengi ye po na interview batuni ye sikoyo papa ndeko moko ba kende pasteur soko zoteya omoni lero zozo ba histoire il a fallu te ni nde mingi tokende wapi o isa mateya mwana na nzambe ba technique akoteya izibeli tanga ba verser na nyonso soki bato bazobika makambo zoloba te eza nul et sans effet lettre zoloba que Jésus donne faut bato bamona donne on a mpanzi na bango lettre ba que Jésus délivre faut bato babika pe délivrance yango ya maloba oyo moni loleza masolo des réalité
les réalité papa wana ake musala basala interview batu ni papa olingi to futa kayo combien c'est quoi le bi pasteur na bangi na calculation ko ba mbongo ebele tanto ba koboya na bango na lobi bo futa nga $200 bakatani na koseka lobi baseki babité du premier temps sur place billet mutation donc ya mikolo ndakwa faut babimisa bango tibako biloko wapi nana oyamba bango mtazate na bana donc nzamba sosa la transfert na ye na via kala na via sika oh mwana nzambe wapi yo ayebi bato ba serifijaka na se ya lopango na ye Dieu te connaît landa malamu sikoyo et là comme malamu kiko bimana Nazareth oui asaki mudi asaki mutu na masumu Satan amona ke lokola gagner ningi Satan azomona lokola gagner yo a gagner yo te soko zolanda video oyo lienyo so ekanga yo ekatana na kombo na Yesu Masia amen biso tozo peupler royaume nzambe tozana pona ko fortifier bato mabete te mais tozana pona ko récupérer bango o lokola mokonzi Kristo ayaki pona bato malamu te ayaki pona basumuki obukile kokaki nango te azo sala na ba dispensation na ti lelo pona ko récupérer ba oya ye ndenge yo faut la récupérer nzamba benda yo afungolo misu mbongo eza na Yesu succès c'est pas Yesu élévation c'est pas Yesu papa wana zale élevé sauf que mbaka mnazo pas na biso pas papa qui église au fele o ya ba pasteur surtout celle ngo makasi te bato ebele ba prospérité na bango ekeni musikate apesa dimbala moko mokola mibale ne pisuke zala dim so pour franc wana na yebaka te par rapport à salaire net ni action de grâce ni merci na ndingi pa voyager na ye na yako moni mokola longa ye musala mokola balongole musala ayipa nga papa nazaka mwana na yo omoni ndingi na zaboyi ezaka ka sata na mutakosa kingai ngala bia ngape ne bike sata na fukama na sambeli ni azongi musala mokola suka na mwana ke ya mwana ndinga so yika musala wana ni offrande na le bike kende fa pesa ngokaka mais surtout kena voie normale yo za mwana nzamba solo to comprendre que fa pesa akei pona nini pasteur asenga ka dépasser l'exigence. C'est ça les hommes. Troisième fois na mona ye mukolo ya wana alongosu musala o papa ba kolongola ngai asambeli lipe ake ba maintenir ye abu o solo ba detiki lona na mona debi position na yete oh mwana na nzambe il te connaît et nous comme alamu ki ko bimana Nazareth oui na kata libota na yo po batanga je na kata libota na yo po mfwa mazarate mais yo ko banda kombo na libota basi c'est mususi laka ndek tondika kanzambe nda bongisa ba semaine de moisson et si la kapenda mokolo yesu abeti likofi na mesa pa makambo nyonso échanger de king tomoni papa oyo mutu minimiser oti mutu minimiser oti mukomusuna bana ko bale to za bana mike ya sito koli na kanza ba 15 ba 16 17 na moins de 20 ans na jibisa ba tubaninga kusoto za laki wana ngale na zamoi na kuza mtambongo mama mukasakisha mukolo asalaki wana achanga elongi moko atalanga na misu moko atalanga nebi nazala na mwana muke na kota mai mbala moko na mimoni atati na so okoza la victime abiloko wana ce sont des imprécations malobo mabeka ngakabato mais Jésus aza au-dessus ya ba imprécation ndeko na pese preuve imprécation à Goliath kende wapi je ne peux pas banza beleti amona David moindre moi petit moko lokola moi yo omoninga mboa oui azaki mboa ko ba betake pa David na libanga donc azaki chef omon arbi yo fi mo no ya ko bi ko beni maladité bomoni mtu ko misala tena mwana nani akobeta ye mwana ana mkuta ko bete pourquoi oya sakati la mwana na za munene ndiko situation actuelle na yo ndezo ko biso muke mais avenir on les aggra pourquoi on a conduit par les bons bergers. Psaume 23, il nous conduit vers les verts pâtirages.
il dresse une table en face de nos adversaires. Bataloda, au potana na mesa, au fana na mesa d'honneur, au liapo mela, aza droit ya aussi voter, neko je t'encourage. Fortifie-toi. Nzamba ebio, ahibi ba projet, ahibi makamba malamu, avancer na nzambe wana. Bima na fausseté, bima na vie du péché. Pourquoi? Aïe bakabato baya ko se réfugier pas inaï. Ozo ko se réfugier pas nzamba l'état nini. Landa bicoulage aïe baka. To biboye pendant le verset 27. Tout ça toujours dans Jean chapitre 1. Jésus voyant venir à lui Nathanaël, il lui dit, voici vraiment un Israélite dans lequel il n'y a point de fraude. Aïe aïe aïe. Afin d'arrêter dans ma belle, nous sommes tata moko lissunez dans la licole mona mokeli mobimba. Donc l'era moni ekaka. Omniscient. Donc ayibi ndake moto asali la fraude te. Abi pa mi batu. Yo mona kana Israël batu basaki bata matsumu. Ba kina nzabe te. Ndenge sana ba omete. Omoni Nathanaël te. Ayiba ki déjà au vivre malade. Yo olia fraude. Ok, les boys, fraude. Omela, fraude. Vino tout autour, nos fraude, c'est fraude. Non. Bon, qui ça? Vraiment possible. Ok, les noms de Tiwapi. Moi, je suis là. Et ça, je suis là. Je suis là. Je suis là. Je suis là. Fraude. Non. La bonne de la Kinzambe. Après ça, je suis là. Allah m'a dit que je ko malibala te nana tinde oke déposer na baba le to malibala ufiva kana kimakabo nzambe mtapesa kambongo le nzamba bengi yo garder position nzamba bengi yo les restes nzamba bana ko dresser yo petit à petit ndengi ye moko ndengo zoyo kaliloba biloko mone ko lokola faille prier nzamba ko situer yo nzamba ko orienter yo papa oyo Nathanaël fraude te ndeko tuki kozwa casquette te tala pe yango bongo benga ngol bakene non na def confinement oyo yaka oloba batoko panzana te to panzana na cheno pe na kataba ya obuka moko abuka moko ebuka nzamba zala mosungi na biso nzamba zala mobate na biso bana na nzambe to sala la différence tous en a lola te mais tu qui vivre ko na lola et qui peut vous aller au ba ameno malamu landa malamu alobila eboye il y a point de fraude d'où me connais-tu lui dit Nathanaël. Jésus lui répondit avant que Philippe t'appelle quand tu étais sous le figuier je t'ai vu. Il te connaît. Aïe, bah tout va se réfugier pas inaïe. Donc, bah va et viens à Bissot. Nous sommes surveillés par la Nanzane. Très bien, nous connaissons tous au salle. Dans quatre églises, nous sommes des vases. Mouta minimiser au thé. Mouta minimiser au thé. Comme si on a banako le balai tout ça bana mike assez to koli na kansa ba 15 ba 16 17 ans moins de 20 ans. Na so ibisa batu baninga mso tuzalaki wana ngane na zabwe na kuzala mutambongo. Mama moko asakisha mukolo azalaki wana. Achanga elungi moko atalangai na misu moko atalanga. Nebi nazala na mwana moke na kota mai mbala moko na mimoni atati na sute. Au cause de la victime à biloko wana, ce sont des imprécations. Malobo mabekanga kabato. Mais Jésus aza au-dessus à ba imprécation. Ndé qu'on appelle ce preuve. Imprécation à Goliath kende wapi. Ah, je ne pas banza meneti. Amuna David moindre. Moi petit moko lokola moi yo. Omoni ngamboa. Oui, asaki mboa pour ba beta ke pas David na libanga. Donc asaki che. Omoni arbi yo fi moi no amuki. Yango bino bobini maladi te. Bomoni mtu moko munisanga tena mwana oyo. Mwana nani akobeta ye. Mwana ana mukimta kobete pourquoi? Oya zakati la mwana nana za munene. Ndiko
situation actuelle na yonde so commission moké. Mais avenir n'est pas grand pourquoi? On a conduit par les bons bergers. Puis Psaume 23, il nous conduit vers les verts pâtirages. Il dresse une table en face de nos adversaires. Bata l'autre, au porte na mesa, au fanda na mesa d'honneur, au liapo mela, aza a droit au simboté. Ndeko, je t'encourage. Fortifie-toi. Nzamba ebio, ahibi ba projet, ahibi makamba malamu, avance na nzambe wana. Bima na fausseté, bima na vie du péché. Pourquoi? Aïe bakabato baya ko se réfugier pa inaï. Ozoya ko se réfugier pa nzamba en état nini. Landa bicoulage aïe baka. Tout le biboye dans le verset 27. Tout ça toujours dans Jean chapitre 1. Jésus voyant venir à lui Nathanaël, il lui dit, voici vraiment un Israélite dans lequel il n'y a point de fraude. Aïe aïe aïe. Omoni afanda rane na mabele nsoka tata moko lisu neza na likole mona mokeli mobimba donc lera moni kaka omniscient c'est omniscient donc ayibi pina ke moto asali la ka fraude te alabi parmi bato omoni yo mona kana Israël bato basaki bato masumu bato bayibaki na nzambe te ndenge zana ba obete omoni Nathanaël te ayiba ki déjà ko vivre malamu iyo olia fraude. Ok, ne boye, fraude. Omela, fraude. Vino tout autour, no fraude, c'est fraude. Non. Impossible. Vraiment impossible. Ok, ne nango wapi. Mwana nanzambe. Eza na mama musalo baye kende ngai pe mobali na balaka na bala abala ngai te nzambe pina limbisa ngai na fifakanika na fraude. Non. Na bondela ki nzambe apesa mobali no mbongo ala mosema kanisi po abala yo. Ko boma libala te nana tinde okende poso na babalo to boma libala ofivaka na kimakango nzambe mutapesa ka mbongo le nzamba bengi yo garder position nzamba bengeli yo le reste nzamba ndabana ko dresser yo petit à petit ndengi ye moko ndengo zoyo kaliloba biloko monengo lokola faille prier nzamba ko situer yo nzamba ko orienter yo papa oyo Nathanaël fraude te ndeko tuki kozwa casquette te tala peyango bobo benga ngolo bakende no na def confinement oyo yaka oloba katoko panzana te to panzana na cheno pe na katsaba ya obuka ngoko obuka ngoko ebukani nzamba zala mosungi na biso nzamba zala mobateli na biso bana na nzambe to sala la différence. Tous en a lola te, mais tu qui vivre le cola na lola. La qui peut vous aller aux oloba, amène à malam. Landa malam, alors bien eboye. Il n'y a point de fraude. D'où me connais-tu? Lui dit Nathanaël. Jésus lui répondit, avant que Philippe t'appelle, quand tu étais sous le figuier, je t'ai vu. Il te connaît. Aïebi bato ba se réfugie ke pa inaïe. Donc va et vient à biso. Nous sommes surveillés bara nzambe. Très bien lokoni tozo sala. Na kat l'église, nous sommes des vases. Akasato sugi sawana. De Timothée chapitre 24 verset 26. De Timothée chapitre 2, verset 24 à 26. De Timothée chapitre 2, verset 24 à 26. Alors, dit boye, il faut pas qu'un serviteur du Seigneur ait des querelles. Il doit, contraire, être. Il ne faut pas qu'un serviteur du Seigneur ait des querelles. Il doit au contraire être affable pour tous, propre à enseigner,
doué de patience. Il doit redresser avec douceur les adversaires dans l'espérance que Dieu leur donnera la repentance pour arriver à la connaissance de la vérité. Amen. Amen. Zamba pambola biso. On est qui de Timothée combien, papa? De Timothée 24. Ok. Alors, les tomates plus loin à 20. Les tomates plus loin à 20. Tomates à 20. Tozoa bandan à 20. Ti na 21. Après, balabi biso boye. De Timothée. Balabi, dans une grande maison, il y a seulement des vases d'or et d'argent. Dans une grande maison, il n'y a pas seulement des vases d'or et d'argent, mais il y en a aussi des bois et des terres. Les uns sont des vases d'honneur et les autres sont d'usage vil. Si donc quelqu'un se conserve pur et s'abstenant de ces choses, il sera un vase d'honneur, sanctifié, utile à son maître, propre à toute bonne œuvre. Oh, tala biloko tolobi. Il nous connaît, na katandako, na kat ecclesia. Maison, c'est le monde. Nous sommes des vases d'honneur et vil. Vase d'honneur, yamwani ni basali la kaba, servia kaba paya. Ba utilisa ke paya maître, pour ça la qualité kitoko. Vase vil wana de bois. Yamwani sali ba usage moko vraiment négatif. C'est comme biso ba bini tous à la pire. Pas tous à la vase wana d'honneur. Kati na ba Kristo tellement nzamba yebi biso ndeko toza na kati ya Bible. Toza di banda matea te. Tozongi na nayum pour comprendre malamu. Refuge au jour balabi, l'Éternel est bon, il est un refuge au jour de la détresse. Il connaît ceux qui se confient en lui. Les jours de la détresse, les gens se confient à lui. Dans nos vies, nous, Tomi pesa kaka kepa nzam siko ayebi. Tomoni nengi abikuli Nathanael. Alabi na mona ki siko lera zaki na sanze te wana. Soki Nathanael na banda ko yiba. Soki Nathanael na ya saki na mwa chéri moko boy. Soki Nathanael la banda ki ko sele loko moko nzamba sepelaka nango te. Est-ce que lera ya ki nzamba ngalo bakende tala muto azange frotter ngabe kende yo na sanze te? Utapo ayebi. Nathanael ayete alobi bato nyuso bayake pai na ye ayebi bango. Ayebi ba pasi na bango. Ayebi ba comportement na biso. Même to ça na sadra, même to ça en cachette. Les gens sont des hypocrites. Bima na hypocrisie mwana na Nzambe. Les raisonner pour ta vie. Et comme un moment où la véritable vase d'honneur. Oza ko se réfugier pai na ye. Sengeli nzamba zoya peso qualité à mobala malam, qualité à moi c'est malam, qualité à musala malam, mais osali vase vul, à quoi il faut utiliser yote. On dit pas un problème ça qu'on s'opposer, tantôt souvent le cours nzamba et bioté te change tes caractères, ta position. Linga nzambe wana, sans hypocrisie, sans mélange. Ndenge Zaï chapitre 1 na pesa ki bino ango. À la Bible, vous hypocrite. Lavez-vous et purifiez-vous. Nzambe Azana bolingo, Aza ekimelo. Tozana posa basinga banganga te. Le na bomba mina seya e bomba melo wana. Je suis sûr les mal moko ko atteindre ngai te. David a ebisi biso ango na 2 Samuel totangi 2 Samuel 22. Verset 1 à 3. Zamba pambolo mwana na Nzambe. Nalingi mikolo tambola na message à vase d'honneur. Moni totangi pe kuna te. Kaka bakerel na bakerel. Ba dissection na ba dissection ezangatina. Ah ndeko. Makamba Nzamba ngonde boye. Moma nini pinzo koya na Yesu ango. Les réseaux disques politiques. Da ingine cha moi parenthèse.
keba pe na ker na yo po bana na nzambe bazaka na NT. Districté politique wa ba Némi. Districté politique wa ba David. Nzamba sa elondenga sa ilaki Daniel. Omoni de père que ko sala na ngamba ba kan. De père que ko so ma problème na nzambe. Keba. Kolanda n'importe quelle prophétie na lingna balula yo. Alors zonga na ba prophétie nyoso yoka na mboka zwango chango na mesa. Et ko éclairer yo. O comprendre que ne misusu bazolo bana komba nzambe mais ça na makambo wana te. Osoli que ça tango no pona ko tanga biloko moko ou lo tanga no Bible. On se confie pas à nzambe. À partir de ndako no soko sambeli makasi. Nzamba kolo bano pona mboka. Biloko nzamba zola kisanga pona mboka na biso bana na nzambe. To soutenir mboka ko. To soutenir mboka na biso. To soutenir ba konti na biso. Vi na biso eso dépendre na wana. Bango bazana pona ko diriger monde charnel. Moni biso to zana pona ko diriger monde spirituel. Ce que le samba na biso eza makasi. Nzamba ko guider bango pe. Nzamba mona souci na biso. Vraiment na ebité ceux qui osent comprendre ngai. Comment nga mabete? Comment nga mabete? Les faux et les vrais bimi. Comment nzamba ngai comme ils font des commerces. Tout le monde église mususu des noirs. Ba bandela na kombo a Yesu. Ba chana ba photo a Yesu. Yesu bena mundele. Mais to comme na bileko ko finga Yesu 24 sur 24. Yesu asa yebisa kinga bazana malédiction. Bango pe ba descendance na bango. Liloba na nzambe bakakola kango ti. Nzamba pambola yo. Nzamba batela yo. Nzamba sunga yo. Nzamba batela libota na yo. Nzamba batela libota na yo. Na bondeli pona bombo ina biso nyonso. Mokonzi. Tala bile kwa pasi to komi nzambe. Yokela mukili na biso mawa. Yokela ba Kristo mawa. Nzambe, yondo sala ka batu bazala juste. O interceda ka ba soupir inexprimable na faveur a libota na yo. Kolo mukili mobimba. Mindele pe batu mwindu. Na bondeli au Seigneur. Lobela biso, intensifier présence na molimo. Fortifier ba Kristo. Bato baso sali lokolo ba Nathanaël. Tala baza inaperçu pas ina bato. Sala de façon que bato ba yoka bango. Esunga ba faible. O bazalaki na kati ya bwato, batu pamba, kolo ba pesha kutukozanga bilamba. Obendaki bango. Obondelaki pona bango pe Satana sengi bango boyaki. Na telemeli obstacle nyonso ya molili, occupation na ecclesia na yo, na mboka na biso, au nom de Jésus-Christ. Kolo pesa vina les bons bergers. Pambola HP Media. Pambola les bons bergers TV. Pambola pape qui pambola ba technicien nyonso. Yaka régner Seigneur. Osali la biso so de là. Ya oyo salaki na Nazareth. Wana batu ba monaki bango ba muke bazanga tina. Ba yebe loko te. Nzoke loko yo muto yeba kango pi po pesa kango pa ba oyo lingi. Mokonzi na pamboli mokili mobimba. Pa ina ba Kristo nyonso bazana pasi. Bazo senga biloko bazo zoate. Yokila bango mawa. Ce qui le disposango pona batu nyonso. A combien plus fort raison Seigneur. Biloko a mokili. Pesa mabala, misala, kimia, ba santé na bomo ina bato. Pesa misole pende boyi bazana ngo posa. La kise tuzali nzambe. Oyiba kabawe ba yaka ko se réfugier pa ina yo. Na kombonesu masia. Ndetolobi. Amen. Nzamba zolo kumu, nzamba pambola biso. Tokende liboso na Yesu wana. Toza dévoué. Ya kotambola na bino nyonso bato boza abonné. Bato bozolanda biso. Na ba moma nyonso soko zubiso te. Tika video. Ndeko koyoka ngo pasi te. De deux kozala yaya nzambe te. Mosali batungisaka ye. Na bengi yo te benga. Na répondre te koma. Na sali bote soko lebo fandi na yo. Tala bato ba ozwa place na yo. Kufanda te. Benga tungisa.
comment même ata 10 messages na ko répondre ngo kaka ali mokoli ko sa possibilité tantôt solo na sambeli pepo na yo pona tosaka atala mutu moko ndenge tozapo tozana mabongisa ko matangomba pona ko sambela pona bino à l'entretemps faut na préparer à l'entretemps faut na tanga bible à l'entretemps faut na meka ko zo moi repos à l'entretemps tantôt na liaka tantôt na zo sokola pe so comprendre te mo ba vie des ali na ko bima pe libanda ndako mutu moko kaka te to s'enflammer te to ça la penza na kimia to boya ka mutu te nzamba pambola biso mokolo malamu. Voilà, merci beaucoup Nzambe Apambola biso mokolo malamu na bino nyonso tu bozolanda biso. Merci na équipe technique na biso et kambaki biso tout au long ya émission oyo message kitoko ko uta na papa na biso Sami Luka ou le prophète oyo azokamba etonga na Nzambe na kombo ya les bons bergers wana peto moni sous les bons bergers TV. Merci beaucoup papa na message oyo message kitoko vraiment moi des questions ko ikozala poto Luka koyeba ko kotana na rubrique na biso ya koyamba Yesu ndenge to mesani déjà bande ko pe misusu bazo bénéficier nango en tout cas Nzambe Apambola bino yo pe moto nano yamba Yesu te awa ko suka awa tepo e kozala na suka ya émission papa sikoyo motuna moko ezali kotuna ma pe tosalaki yango na ndeko mosusu tosolaki kasi tomoni ete eza motuna moko tokoki kotuna yango mingi na basali ya Nzambe surtout baprophète po Nzambe mpe atalisa bino makambo mpona mboka na biso Congo soki tozongi na ntango ya Zaire tozalaki na Zaire tozalaki na Haut-Zaire tozalaki na Bas-Zaire ezalaki baprovince na kati ya Zaire bongo mboka na biso lelo kombo Congo na lettre C ndenge nini ba Congo to Congo central eza Congo central na lettre K différence wana ezouta wapi Congo central wana ça vient d'où Congo oya biso wana ya mboka ezouta wapi soki moi koyebe ko ikozala to bososoli na likambo ngo ko ikozala c'est ça Congo ya mboka Congo ya mboka eza français c'est français po eza mabongisi ya batu nyonso mais Congo wana ya ka eza penda Congo d'origine te d'origine nde ya ka wana Congo d'origine Afrique centrale. Okay. C'est ça Congo central. Normalement pas na biso faut batcha banka kawana na yeba se on est pas ni utade. Si on est à tokoloba mingi te. Donc kawana nde ya wana Congo d'origine. Congo dia totila. Ba komango na sete na ka. Omoni Angola, Brazzaville, Centrafrique, omoni ba pipi wana nyonso ezaki nango ini Congo. Congo. Alors siko biso Congo siko ya sewana eza Congo to katite ya biso siko awawa. Ya bangola te ya banani te ya biso awa. Ya Congo kaka biso mo. Wana tokota ili kambo etali Congo kasi bino ba politique bozwa pe maele boluka koyeba ko sosola ndenge ni tokoza na différence wana biso to sala kaka o tango mususu e bombani na se totalisi yango e pa ina bato bino bino nde ba intellectuel te bozwa na no bomeka na kokota ba recherche wana so pe na parlement boluka pe yango na place ya koluka kaka ba biloko mususu wana boluka pe na yango ekosunga biso po tozonga na kombo na biso ya Congo sunga papa wana tozongi na biso na masolo na biso ya liloba tongeto tuna kasi po place moko lobaki makambo ya église ya ofele pasi nango makambo ndenge zalaka sikoyo soki moto azo sambele sika moko ofrande pesa marate amesani déjà ndenge wana est-ce que eza mabe qu'il te fait la cas complet bayaka na maboko pamba na pa ya Nzambe et puis le yoso sambela bongo pa yimo ba pesa ko faneti na rapport ni nga biso banda o sala ngo po e banda ki donc pa nanga na banda mo nango jeune normal na sambeli liyo opisenga mbongo e banda o lekate mais ce que l'air tozo pusana baninga musupi bazomona tipi Nzambe pesa kali kambata nzaka likambata po mingi basali siko be église ngo kaka ndenge na palia ka bambongo bato mais siko likambata na sivyo kanini fandi bomoni ampule ezopela siko tali na kati nango eza na pile moteur na sezo sala po kuriza la nango te yo mona kati zomona ndenge bandi bona na tongo awa tipo quoi bano il faut balia attention tozo sala propagande osenga mbongo te donc tolibika kendi église ofeli wana eza na mitwa batu eza pena malamu te
faut mondimi aya ba droit ya nzambe wana pena faut to sala longue mission mobimba ngana saka ne so ikala to bito fungola mo muke est-ce que ezalaka eza important il faut mosali to mokambi abetaka sete na ngomi konyo soto il faut etika la bato na te ba faut etika la bato puis faut bater la kango faut bater ya kango isa mabeti pour côté mais ezala lokola message principal de l'église était donc kuma kamba biso message ya pesa to kosala na mbula peut-être te dire 4 fois b 5 fois b 6 fois ngali ngami ko démontrer nzambe to libilaka lola sans démonstration ezate lola sans démonstration ezate pour lola to komata na to komata to ko neto mabele ko message ya miracle bongo le tozo ko kata ko zwa lipango nano te nzamba zo ko pesa biso lipate aroboto na biso maboko satana ndenge nini donc lola eza kokuyamba christianisme eza religion moko puissant. Donc les royaumes kaka Yesu Masiya lokola mokonzi pe mobikisi oui au côté na tribulation mais au côté na zone miracle il y a impossible il y a kobana ko faire étonner bateau donc to le bika kende il connaît ce qui se réfugie auprès de lui ayebi biso faut longola kasi ko hypocrisie les tout ça ko se réfugier pa nzambo to ko luka nzamba ngo na mwasinga moni na mwa eloko moso eza o nzamba zo sepelane na ngote na mwa ba comportement moko négatif de to moni ke makamusu pe esotambola ta par résistance à vie kaka voilà merci beaucoup papa na mituna wana merci na bino pe oyo bosa ndeko moko tuna kinga bi papa ngana lala kina loti mokambi na biso tozo swana na ye makasi soki ko la kisani ngabi bon ngai pe na koki koloba na ndenge na ngai ndenge nzambe pe asunga nga na ko detailler mais na ko luka pe ko komisa et pas ya basakoli ba o baza penza na likabo wana soki neti amoni eza lié ka désaccord eza lié na désaccord monsieur kozala spirituellement mais comme conseil Saül roi comme pasteur David comme ondimi attitude David azalaki nango yango fo bana bazana ngo libosa ba papa na bango ko titoyer papa no molimo te même omoni une erreur omoni Uza alinga corriger nzamba yamba coffre d'alliance pas est-ce que ça là qui m'a bêté eza qualité nete omoni Miriam mosa sali ne pena mabe seka to lèpre punza m'a encourager Moïse te omoni kutu te à kota kanate c'est une punition mais il faut faire attention na bomo ya ba serviteur olanda bato baso ba bilobela te na ba presse na makambebele lokola basai na nzambe keba mwana na nzambe satana pa bomba mina sima pona ko pengwisa biso bible eteza lumière na biso est-ce que bible etindi biso bongo te soko monye pinda clarté benda na nona malembe tikaye na ndinga bien papa ngadi na zaboye na bano sambela nanga quelque part bimano na malembe kulungado kuluka ba incendie surtout pas bateau nzamba pakola mafuta faut faire attention ko fingete ko swana pe na été ko disikite pe mbongo na été nebike ba papa muso bakabaka na bango te bo na yaka na piano na nga ngape na sambela makasi ngape mna prophétisaki ezala ka ndengwana bana nzambe tozana na bolingo na biso pe ba passer pa tozofanda tozana na reconnaissance za ba période mususu tozana po muso albike ndio pasteur olingi ngaminga na biso bino ngana otika ngote po biso tozala makasi fo ngana na zala bien lere ngaza ya malade donc biso akwazalaka kitoko te donc likopo ngam na décida kate ngam na baka mutate ya mutate ya te na kosala tout ça na 40 jours na sali 25 jours na théâtre na chango bana batea na longo pina na chair nanga to travail pina bango moni donc tout ça na ba cellule ba paroisse na biso to tinda bana to utiliser bana na biso papa koza la jalo na bana te papa fazala na fierté bana na yesengo lera moni bana bazo mata moni na boaka bana nanga chaque fois moni d'une manière tantôt donc c'est ça mais yo mwana pe keba na papa ba finga papa te papa finga kete. Voilà, merci beaucoup tokomi na rubrique na biso ya yamba Yesu lokola mokonzi pe mobiki scenario tango mosusu nanu ozwaki occasion wana te c'est le moment to ebie te total ba émission tokuta na nango peut-être kokuta nango par hasard et bimelio et notifier na téléphone na yo kasi
tozwa yango opportunité ya koyamba Yesu déjà yo moko banda ko pressentir yango ozomona makambo ozosala ozomona ngo bien te amen na ko sala ndenge nini c'est le moment toko pesa malobe pa ya prophète Sami Lukau ako sala service wana ya yo mutuna no yambi Yesu te au profiter de l'occasion. Merci beaucoup papa Sami. Vraiment donc ding to lobi wana ko s'agiter te pour David azaki na occasion minga ko boma Saul marabaki mutu achaki asa charge na engate basila na bango mibale kufinga papa na molimo te kufinga ba pasteur te vraiment mwana na nzambe c'est satanique to kangi biso na biso nazobondela pona batu mibale nazobondela pona yo olandanga na libondeli pe nazobondela pona yo faible osoya na Kristo osozala makasi te to bondeli na kombo na Yesu mokonzi Yesu na pamboli kombo na yo pona ku tuta motema na ngai na yo ki mungongo na yo nandimi maloba na yo kolo na regrette pona tambusa ki bomo ina ngai mabe kasi ko banda tango yo na yambi lokola mokonzi pe mobikisi na tiki mabe nyonso na makasi na nga moko na kokoka te zoa contrôle bomo inanga pe tambusa ngai mokonzi pesanga makasi ya koboya mabe pesanga makasi ya kodemere na sema makolo na yo fanda kimia nzambe batela motu nyonso yo ayepai na yo tala moina kosipila te affermir kondima na muke muke oazo yoka elisungia molimo no santo cha barrière entre bango na ba faiblesse na bango akala kolo na bondeli pe pona ba faible bato ba yepai na yo bazoko kate na makambe belé aider bango ba capacité na biso take pai na yo yendo salaki baye koli bazala oyo bazali yendo salaki polo azala oyo azali na makasi na mutu te pour baki sans toi nous ne pouvons rien faire lendi saba Kristo nyonso pesa bango makasi ya ko avancer longo na yo pona lokumu nkembo ezonge pai na yo na kombo na Yesu ndetolobi amen. Amen. Voilà, merci beaucoup Nayo Ndeko, merci beaucoup Nabino Nyosoto Tikaki vraiment misala Nabino makambo Nabino pona kolanda biso et tokutani très prochainement. Merci na DT Shekina, merci na Beni, merci na Nata Mwamba, Bino Batubo Simbaki équipe technique et topesi merci aussi na équipe Mobimba ESP Media. Bon continuer ko soutenir biso na ko s'abonner et puis moi bah j'aime ça la bien et toujours to partager pe ba vidéo to lukato s'abonner na tous les chaînes na biso les Bons Bergers TV ainsi que ESP Media et ko sala malamu mingi. Voilà to kutani très prochainement na ba numéro mususu nzambe abomba biso po ete to kutana na mikolo ezali ko ya pe na ba enseignement mususu oyo pe azana besoin ya contact ya papa to prophète Sami Lukau to continue les Bons Bergers au moment na numéro ezali wana c'est plus facile hein au lieu étant mususu ya luka de gauche à droite. Amen. Et ko sunga penza soki ozana motuna atapa na biso ko ipe ko tuna to kozanga te ko passer au numéro to kutani na mikolo ezali ko ya to lobi ensemble na bino ndenge to loba na suka émission na biso lokumu ezonge pa ya yawo bye.